Adversaire n'a chose à côté. Comment la biso de Gamba va être où la catch? Il n'y a pas qui n'a préparé na zela rayo. Nga ça l'entraînement na bunda li soute na bunda ka mukula za koto koya. Na zela ko na kini. Subia so na landi okuna. Hein? Entraîneur Charles Zefi Viegmanza Kabo. Hein? Quand la machine de guerre. Mais quand la machine on a osé le mettre dans la machine, il y a bunda na kisi. Si vous formez pe na kisi. Oyo nyonso osalama esalama kaka mais adversaire wana na oyebisa bango balanda très bien on va condition on va bundelaka ba maman va bundana na moté mais surtout komi fara ba obima léger ou maman va travailler na passe on va travailler bien maman va travailler na passe pas ça na singa na singa na ba élément na singa na bango tuka bango ba okokate ba obeta mapina makasi mais faut pas yoka mais na on va pas yoka. So baza ba mindele ba expliquer ba ngo biso tolo bana lingala ba interpréter baza ba walo ba ba flamand ba expliquer ba ngo que non ba no yo baza terrible et tout ça en fond ba travailler à makasi na condition passe donc so ba coûter bien na condition wana on va préparer ga ba continuer mais ba condition on va travailler na biso passe ya tobeta ba ngo bon mais Evan za wana au moins la tigresse tant qu'on comme ça micro pas na ye na bombeli chacun na bombeli mususu wana mais il faut le voir dans le senti na bombeli tant qu'on comme pas la tigresse no ko ça ka championnat na mibali bango basaka championnat ya basi to saka na bango championnat ndenge moko depuis to bundaka na bakatiaka mibali ba championnat na biso bango basaka championnat ya basi tout ça c'est on a musika ke bana kanda matembele na fufu masango et vu mis ça en zoto teme ne kembi ça en zoto on ba semul ba obili mo lia ko na poto c'est les journalistes oye bien biso ils aka matembe fufu masango pondo madesu nde yango elendi sala biso ba e ba question to kiti et ko la fois D la minute on a la préparation yo moko tala yo moko tala nanu vraiment tala yo moko tala na le yo moko tala na est-ce que vous avez montré ya ko tombola ko tapoki ko la batolo ko aza dangereuse il faut le bailler moko aza dangereuse ya mwana mingi ya koloba ezate ye moko a expliquer ma solo na ndenge ezala biso toza ba technicien du ring après la technique to ndaka kati mais non c'est pas ça bango comme on a Shakira la reine naza mama oyo amelisaka bana et puis naza mama oyo na binelaka bato bakobina makasi bakobina tokoyeba ndenge nini mindele babinaka nakosepelisa bango mpe akozala na malchance nakosala yo opération mpenza boye opération oyo bamonaki na Europe oyo vi ete asalaki ntango mosusu wana te osala bango deuxième opération oyo pendaki soki tokozala na France to tokozala awa na Kinshasa bato na Kinshasa bakinoa tu bakosepela komona opération nga na banga bango te kipoto na bango ebangisa ngai te biso awa tobundaka likolo ya mabaya ya pamba ti mpo koza na malchance bobungi na nsima batie kaka bashe donc nzoto na biso emesana mpenza na bitumba adversaire soko na poto moni mama nalakisaki bino moni bra na ye eleki na yanga mwana mobali sedi mosala ezosala Shakira autoloba alobi mingi te abika moke mwa proverbe moko boye ya mokie me bokoyeba biso awa tokuna tokokutana na bino bolia bambala biso afuwa masango nde alobaki na ebandeli batembele énergie na nzoto eza de king na tomato bango baokalela entraîneur Charles là bazwi pas empêchement donc bato wana ba terrible ngana défendre Kisasa bon ngana na kati ya Congo na défendre Kisasa yo nayebi ke no fongola je yala no ba côté wana ba nini mais surtout le belakin et puis modèle bazo travailler de king wana na tomato bango ba esenga ba vidéo biso to wana diverser musuta va bato musuba ya entraîneur Charles nga bango baokalela entraîneur Charles eza lokwa libota tata mosomo na nza na mwa ndoki na ye me apesa mwa niki ndoki te atangiseka baklasse bango kuna baza kuna baprépare kaka makasi mpo babi eloko nyonso sport nyonso veleka il faut préparer na entraînement kobongisa na entraînement ti so baninga baye eleka malamu yango mpe nasepeli baya
tomonana toyebana après tobunda après topanzana po eza nde boso tobundi après topanzana lisolo ezala suti ouais vraiment nakumisi mingi bato ya poto mondo otali wana mo place oyo tovandi akage mwa kitoko mama moko azali agera yango ntili ya veille abetaka mpe bashow aza complète aza na bamambo ebele na kati donc motu to akuta poto so eka na ngingi pembeni ya église afene so kutino donc omoni ka place wana soso omona mpena donc bora bien efanda na kitoko biso bino tolekisa alere awa biso bato ya pasi tolekisa bo bino bato ya poto soko oyo omonaka neti wana non merci donc bato to apoto na botala on bato botala wana fongola je bomona te ya tokumisa pamba boya bomona ke na réalité vraiment fongola je bino nyonso na poto napesi bino mbote na collègue aye kosala émission na biso fongola je maître Bendo aza wana directeur technique toza na Shakira aza wana ya koloba kutu te toza na ADT moko azali awa Tyson ya kosaka oyo kutu po okwei toza na ye moko Panther aza wana nyama mabe aza wana toza na Miss Martha aza na salobi donc makambo nyonso oyo eseke déjà bakala te ekoma na poto boyoka baréaction donc baréaction nde mito kosala ke soki bakokota yango baminiti yangoyo Eloko, la chose là. ototombe yangoyo mongango yangoyo yangoyo mongango yangoyo yangoyo loto na Veille Plaza babi hotel ya bien soki na kin mwa moi ozomo awa na sanzete lozomona ba palmiers awa style kaka ya bakote kuna loto na Veille Plaza balobi talaka niveau ya koloba yangoyo eloko eleki diama yangoyo esomba bamituka eloko oyo esomba balopango eloko oyo donc VIP ya kosakana te oyo biso toyaka mpena toye awa na kati ya Veille Plaza yango oyo peti nanga zwaka Veille Plaza mande ezali awa otope mikili obene eloko oyo eloko yango nini ye miziki eloko yango nini ye miziki nalela biso yo bakolo mpona biso yo www.rmc.tv balobi oyo eza fungola G nataka te le meilleur site na kati ya diaspora donc toza lelo na kati ya bakini nde bozomona kati na kati ya bakini image net kitoko pese elengi fongola G merci de la diaspora Richard Pierre de Lyon avec bango fimbo na fimbo mokili mobimba mpona bévénement na bino mariage anniversaire retrait de deuil live sur grand écran Europe Asie États-Unis Japon Afrique monde entier corps terrestre fimbo na fimbo mokili mobimba fongola G yembesili image net kitoko pese elengi fongola G merci de la diaspora Richard Pierre de Lyon avec bango fimbo na fimbo mokili mobimba mpona bévénement na bino mariage anniversaire retrait de deuil live sur grand écran Europe Asie États-Unis Japon Afrique monde entier corps terrestre fimbo na fimbo mokili mobimba fongola G yembesili
beta masolo bondimaki te mais lelo bokosentir yango oyo eza fongola g toyaka place makambo eza kitoko donc toza na ceinture mobima nde tozali awa toza na dt bendos aza na biso awa toza na dt pantere azali awa toza na dt taison aza na biso awa epuis toza na surprise oyo na kobeta yango ya likolo te me na kobeta yango ya kovanda po tokutana sikoyo na bacatese ya mboka oyo basala fierté ya rdc donc bacatese basala fierté ya rdc basi ya makasi bazolinga balancer défi bakende kunda na poto tozwaki ekona bango depuis poto toyesiko awa na terrain tokutana na bango farafara tokutana mpena na shakira awa na place oyo tozali tokutana na miss mart awa tokutana na zena la guerriere awa bango misato tokutana bango awa tobeta masolo nde ezalaka awa bonso bakoki te nayebi te nyonso wana sikoyo na bokasi ya ye moko directeur technique babi coach national maître Shaolin Soman Colorado champion intercontinental tozalaki na poto toya beta na minute oyo azocontrôle donc nde toza wana tofandisi basponsor na biso bosete Didier Bernardo Mateus opena simbaka émission ndenge ezala kaka mer ida na mopanzi la gérante alado ya mondele babi ya mondele bi antile ave aza na biso awa bokomoni kaka vrai chéri ya bien aza na biso awa toza na kati ya veille plaza nde tolobaki kaka to na kati ya veille plaza ya babi gérante mpe aza na biso awa antile aveille aza na biso awa place ya bien bodécouvraka yango boza nte na nsima caméra toza na ye moko ntina ngai Erickson babi DiCaprio en tout cas à suivre tokota mpena na kati ya chose sérieuse on en parle sérieusement parce que tozali awa eza na makasi ya ye moko atrimo coach national asengai mpena do équipe ya fongola g ezala awa na kine yango toza na kati ya veille plaza cadre moko ya bien ya barepo olala bien tokutana mpena na staff technique mobimba kati ana kati ya rdc omoni tofandisi mpena na se mpoza makambo masolo sikoyo epande donc sans plus tarder tokoleka mbala moko na baprésentation tozomonaka cadre ndenge ezali na baprésentation donc na loboko na ngai ya droite ngai na koloba te na kopréféré moko na moko oyo moko asipresente kosa bonga nde mpo ngai nayebuka bonjour. Oui, bonjour. Si vous vous présentez, ceux qui vous connaissent et ceux qui vous connaissent. Oui, je réponds au nom de DT Tyson. Donc, Tyson, pas comme moi, il y a 6 mois. J'étais technique à Cache Club Inter-Afrique. Et puis, à ce moment, la responsabilité de la maçon à Cache avec la licence. Merci DT Tyson, Tyson et Layo. Je gagne beaucoup de Bade. Pour ça, on a eu mon rôle à moi aussi. Et puis, ceux qui ont été nés, ils sont bonjour d'abord. Bonjour. So, vous se présentez, ok? Ok, merci beaucoup. Moi, je suis Shakira. Je suis Platchose et moi, c'est mon côté RDC. Donc, tu vas na Shakira. Makambo batinda yenga na bandumo na moko ebando koma. Donc, dans les cas siku awa na loboko na mwasi. Tout ça na yemo na mopanzi so vous se présenter. Bonjour. So, vous se présenter là. Qui nous milieu talent. Je réponds au nom de BT Panthère, entraîneur de 4 clubs étoiles, l'activité technique à 4 clubs étoiles, entraîneur à niveau à Ligue nationale de Kinshasa. Je réponds au nom de Nzouzi Ntumba. Abouti kolanda na bokebi wana yaki DT Panthère donc awa omega no butu te po eza makambo ya technique nde ezali awa toza mpe na loboko ya mwasi me nazomona micro eno ateme bavibration eza ndeni. Bonjour d'abord. Bonjour. Soko se présente moke On a eu Miss Smart, technicien direct. toza na Miss Smart yeyo oyo bakamotoa yeyo toza na zwi bango me tosisi te toza mpe na mopanzi na biso awa toza na ye moko so akose présente moke. Bonjour d'abord. Bonjour. Ngai kombo na ngai maître Bendos de Challenger. Naza président ya F4 Kasavu. Bana kari osepeli maître Bendos ye wana donc awa eza makambo tobaki kotumola motu te mais tovanda mpena tobeta masolo na kimia sikoyo. Merci. Bonjour chers internautes, vous qui nous suivez sur www.rmc.tv pour les émissions Fongola G. On a na kati ya internet, toza na YouTube.
meilleur site ya diaspora yango oyo ezwaka toujours esalamaka mabele mais toza na ntango osala publicité awa te mais tokendaka mingi place sport eyali na poto bayebi tokendaka mingi place sport eyali toyedaka sportif na biso ebele poso naza pena awa eza na demande ya ye moko directeur technique maître Charles Choman na biso champion intercontinental toassistaka bakomba na ye abundabunda aganyaganya donc on a besoin na ye nde toza ala kine tokutana na staff oyo ezalaka na kati ya kine awa ya bomoni tokutana na bango baelema misusu bazali awa deja vele bakomona bango ese komona poto tozwaki bafilme deja eyaki ya bashakira ya bamiss mart na ya bazena la guerrière eza bana basi oyo pena maître Charolin aza kokende mwa sete ekolo oyo mpo soki nzambe asali ya biso bakolonga mpe awa bake kobunda mpe libanda ya mboka yango soki tokutana na bango atuka topetana mwa masolo mpona bango nao nde bazali awa moko aza na nzela akokomela biso moma lotre toza sikoyo na Shakira alamokaki kaka boye koti kachi ndenge kaka boye po Shakira ayembaka ye mpo ozala star to banani nokoma na makachi. Ok, de nature nazalaki sportif oyo nayebanaki mpe nasali mingi lutte nasali mingi mpe boxe nayebanaki vraiment na bakombo mosusu ntango nabimaki kacheze biso awa na RDC tosalaka kachi yango bakachi mpe bazalaka baseremoni basalaka ntango seremoni nange esalamaki nde komba Shakira ebimaki nde lelo nazali la reine Shakira mpona kachi ya RDC. Kachi eza sport moko oyo ngai Shakira na banda kolinga yango mingi banda bomwana na nga nanga osepela mingi na kachi ntango nangaki nasala kachi wana naza na lingana moke ezalaki mwa complication esengaki fali nasala basport ebele mpo nayo okoma kachi yafo na kosala kachi ifo osala lit ife bakokoya ife bamouvement mpo okobimaka boye tolami mpe na ntongo obimika epa na bino nakomi kachi yango kachi eza sport moko ezali vraiment pasi mais okoka bato baa na kati lia basalaka yango donc eza pasi nazwaki ntango ma koyekola kachi mpona sikoyo kachi oyona take mwana mwasi utaki basi mingi ya moso na kachi okozali na modele moko koya mwasi tokomonaki moto tozali lelo nga mpona koma kachiere nasepelaka na kachiese moko lelo aza anniversaire nanga eza mama Max oyo avandi na gauche nanga namonaka nde ye naoza koyoka nanga bakachiese kakomba mbali moko binanama okota mpe botali mpe mwa mwasi moko aye te nakomona kachiere moko mpe ya mwasi abundaka mesepesanga te wana lere naza nano kachiere te osala box natali bongo na bino kachiere onga na kobeta mpona namonaki mama Max azali kobunda soki na bosi ezalaki na imika na matanga ya président ya kachi moko akufaki ezalaka olela apartir wana nasepelaka un jour il faut nga mpe nazala kaka kachiere basaboni nakoma mpe kachiere lelo nazalaka na Shakira mpe mama osuma ya moko soki obungi mpe na beti mpe moto apesaka nga elenge kachi wana mpena lokola aza na kati ya plateau la misi yo yebaka mikro ekati ometre na yo yobeta ye nde modele na yo okomisa leko kuna kobanda bikima eza kosisango te sikoyo na kachi wana na palmares na yo oza mpena bato babeta yo ozaka obetaka ok na palmares na ngai nabeta ebele nalingi babetanga mwa mingi ye wana ka mama nanga Max mais lelo nakoma mpe kobeta ye abetanga mpe mwa ebele nga mpe nabeta ebele epuis naza championne na minute oyo na kati ya RDC naza la championne mais avant bachampionnat mpe esalama nazalaki oyo nazalaka mpe na badifficulté ka mosusu ya kobunda nabetamaka mpe donc meilleur adversaire na ngai na kati ya RDC ezali mama Max Miss Mart oyo azali grand kachies na kati ya RDC jour nabundaka na ye namonaka lokola nasimbi lola kwa po otalaka moto apesaka elengi obundi na abeta nga te nalika na poso nabunda nde natala soki nakokoka aganyaki nga nabundaki nde lisusu aganyaki nga mais le jour nga mpe nabetaka ye nasepelaki lokola mpe na championnat mpe nabetaki ye mona tobetele
nakopemi soko moke mais nana tuna question moko soki ozali awa azali na demande ya maître Charolais par rapport na yo maître Charolais eza na ata na nga Charolais esika azali napesi bambote ebele na bandeko na biso mosusu oyo aza na bango kuna antuka bambote ebele bisika ozali papa Charolais aza grand catcheur epuis grand technicien oyo azalaka soki azobunda te ocomprendre ndenge abunda te lokola nyoka lokola marke bateknike moko boye oyo nanga so naotala catch ntango nanga na okatcher te namona makambo nga na okokango te mais motu azosala boye nde na molai boye okomona lingami moko akomi tout droit moko anyefuki donc aza vraiment grand champion oyo ya kozalana te oyo ngai vraiment na bandaki mpe kosepela ne mais agetu azalaka mobali ngai nazalaki mwasi na boye mwasi nanga nde nasepelaka na miso ngati mais naki mobali nde ntango asa bakati na tuka na ngai kozala katcher te aza vraiment merci Shakira ozomela osusu tozokende kaka moke na mopanzi oza bongo na DT Tyson soki osolola moke mpena mokili eyoka yo osalaka nini ozosala nini na miniti oyo makambo eza nini osala na sport na sport tokokontina osala mosala oyo mosala oyo eza passion na mosala oyo nalingango mingi mosala oyo naovivre bandi na besoin bato baya basponsor bamesene bakota ebele mpasi mosala oyo toyebi yango akene Charolais esika aza na yebi non mosala oyo biso toyebi yango infika baproduction na mboka na biso eza mpena mwa pasi me tomundaka po ya mosala tosala mboka po biso mosala oyo elobi elobino awa komsa bino na mofete na poto eske ezala capable ya basile ti kote kuna pourquoi pas yango eza bavision na biso bavision na biso toala nango mo lelo entraîner Charolais azalaka entraîner national awa etala mambo asala na poto yo ozala na poto bato afongola je bayebi yango très bien ke Charolais aza nani mais pourquoi pas biso ntango toyebi toyebi mosala yango toyebi partout tokotambola banga na biso eloko to baloba po bagrand catcher baza boye te bamouvement to babetaka na promo to travail yango malgré na bacondition difficile tokweyaka likolo ya mabaya ndenge mwa baringi moko toza baénorme te mais tozotravaille bonso tokuta so na baringi ya solo net ya poto ata tokosepelisa moke vision na biso bende yalaka bongo un jour mpe kolakisa mosala ngo na bamboka moko boye totombolaka bendela ya RDC po toza na tala mpena na mosala ya mokati na Europe wana bakatcher mosusu basi bakendakenda na Europe wana oza na mwa idée ya quelque katcher moko vraiment baza bavie ebele naleki na bango bia mpe bamisu nazala na bango bia tosolana bango na bainternet mais basouffrir naloba vérité parce que moto asala mosala emonaka kuna ezalaka Sherman Charolais vraiment liboso ezalaki vie zefi napesi ye moto esika aza azali komatisa mpenza mona nayebaka mpe te pourquoi ekoma ya kolemba mais bendele pene etikaka na Charolais ndenge nalingelaka kati mamushoma naosala nde yango mpenanga naosepelana bendele pene etikaka na Charolais donc bango nyonso baa bapurifie bamaster bakokobar donc baza ebele kuna mais oyo mpenza donc mito asimbi bendele nayebi te bato nyonso batala afongola je bayebaki baza d'accord nanga ezaka Sherman baza na club makasi ya BYWS voilà bana mike bazobomaka ya ndenge na ndenge yango na kati wana badefi ezali mpona katezi ya basi wana na kozongela bango apres mpona esakani baadversaire baza deja kuna na koti baadversaire ya bashakira baza deja kuna batenaki titre wana basantire baadversaire wana naoyebisa bango balanda très bien bango bacondition bango babundelaka bamama babundaka nango te mais surtout komi farafara baobima léger po bamama baotravaille na pasi bango baotravaille bien bamama baotravaille na pasi bazala siri ngai naza siri na baelema o na siri na bango tuka bango baokoka te baobetama mpena makasi message ozokende mosika ekomela bango kuna donc mais fo bayoka mais naoloba mpo bayoka te soki baza bamindele baexplike bango ke biso toloba na lingala bainterprete baza bawalo bana baflamand baexplike bango mpena ke non bana oyo baza terrible batravaillaka makasi na condition ya pasi so bakutele bino na condition wana vraiment baprepareka bacontinue naodute bango te mpo baza na Charolais nayebi Charolais aza grand formateur mais bacondition bango batravaille na yebiso ya pasi ya tobeta bango wana po maeva aza wana maeva napesi mbote aza na sentir na minute wana mwa kokeba moke ezalaka
bon Maëva naza wana omona Tigresse tango okomisa micro pa na ye na bombeli Shakira na bombeli mususu wana Maëva loka aza na ceinture na bombeli tango okoma pa na Tigresse ndo biso tosaka championnat na mibali bango basaka championnat ya basi tosaka na bango championnat ndenge moko te biso tobundaka na bakatiere ya mibali bachampionnat na biso bango basaka championnat ya basi sikoyo tokati kotoyo toza na DT Panther ozobana kopesa yo micro caméra eza wana kopesa yo micro vraiment toko expliquer à travers le monde DT Panther na minute osala nini na makambo ya sport na kati ya mboka na biso. Merci pour la parole. Vraiment na banza DT Tyson na bien. Tout d'abord intervention na ye na sepeli nango aza mwana zozalaki c'est na mopanzi so na zali lokola aza lokola tatani c'est dit lokolo ezokende kaka c'est dit félicitations DT Tyson na mosala biso tolobaka na biso mingi te lelo ya kopesa mbote ya entraîner Shaolin na oyo nyonso asali akomaki entraîner national na RDC azaki mpe collègue na nga mpe adversaire na nga namonaki derrière matango ayaki awa vraiment na félicitaki ye namonaki machine na ye combat moko tobuna le 25 décembre 88 namoni wana machine na Shaolin vraiment esalanga plaisir na bano mosusu bayaki nsima bamoni vraiment ke mosala ezalaki eloko tokoloba condition oyo biso totravaille nango ndenge DT Tyson na lobi oyo bamama basalaka awa bamama awa bati baza ebele te ndenge Shakira outi oloba biso awa tobundaka na bango mwasi mobali bokoti bango babundaka basi mais tozebisa bango na mosika ke bana kanda matembele na fufu masango evimbisaka nzoto te me nde ekembisaka nzoto kuna basemulu oyo bino molia kona poto c'est les journalistes oyebi yango biso ezalaka matembe fufu masango pondo madesu nde yango elendisaka biso parce que si je me rappelle na 89 bakatiere japonais bayaka awa tozalaka na bashaolin na 24 novembre mais condition bakutaki tokobundela ntango tomati yango na parade ntango bakiti parade bakoka kobunda te suka nango bavandaka na tribune etangi po bazaki bapaya toyembaki bango tovandisi bango bakati japoni bavandi na 89 batali sikoyo staff technique na ntango wana ezalaki vie mansosa yuma pa azali kona mikili bambote ya trovier tozogarde ka basouvenir mpo bino ndi bolakisa biso mosala oyo tozolakisa baleki atiaka biso mosusu bacongolais ya RDC tobunda vraiment après bacombat bajaponi bamona yango likambo bakokamba apesa biso bafélicitation tala adversaire ayemi akabili o cadeau mpo bazwaka mpe baéquipement bazali mpo bazwaka mpe basoulier de kati bazali seli ndenge entraîner Shaolin lelo leshonema ndenge aza kuna seli mosala wana awuta nango awa c'est ntango ake nango na poto na ndenge adeveloppe yango bayebake soki tokiti ekozala fois d vraiment boza ebele na poto epuis na kosalue lelo soki naza boye eza entraîneur na ngai kanga la machine de guerre mpona poto mais nakosenga bato tu bauta RDC baza kuna olanda lokola Shaolin mpo bokoma ata 5-6 na niveau na ye ekopermettre biso na kina wana RDC tozwa makasi ya kobeta tokota ti wana toyebi ke kuna balobaka wana États-Unis ww c'est bien tomonaka nde babundaka toadoraka bango mpe tosepelaka na bango mais so totali maître Shaolin ndenge azosalela mosala tomonaka so toye kuna monene eza bato mibale te moke mpe eza maladi te biso eza banzoto na biso bacongolais me nde mokuwa na mosala sedi toza na somo ya motu kuna na poto te ndenge maître Shaolin azobongisa programme so tokiti entraîneur tokosepelisa yo oyo tokosepelisa yo ekotikala lisolo kuna na Europe na banza soki akoloba ekozala na komeka loba sosi
Merci beaucoup entraîneur na kati otemela bi na RDC awa bakatiere nini pena ya nsima oyo bobimisa apart bakombo oyokana wana bakombo oyokana bakangala bajaguar tuna sekendakena bakabo wakabo batume bakatiere nini ya sika oyo babima mpe na nsima basala basiti en tout cas babima elona koduba lokola bango ntango bakei tozalaki na bango ntango totikali tokontinue mosala ade te taizone baye tolatisi bango mosala tokontinue bango elongo mosala ti suka nango tomonaki ke non mayele ebandi koya tobendi ye mpe aye na staff technique mpo biso mpe tobandi kokende ya kolemba na mosala azwa relève meme toza te azopesa mosala le bakartier baza en tout cas baza ebele lelo soki na dwi lokola na otanga wana tout d'abord 1 Pati ya Niata, le masque le plus dangereux de la RDC. Ce qui n'a dit là, hélico, n'en parlons pas. Il y a tant de route, Nicolas Corde. Tout le monde corde, il y a tant de rango. Mais nous sommes qui nous pousser. Ça nous l'a été. La taille karawana. Mais aujourd'hui la technicien de FBI. Tozan na DSP. Mayaka Punza. Les grands mecs, c'est dit, il y a aussi des amis américains qui imitent les autres kaka. Pour y aller à la news. Tout le monde petit chaque chang. Si on a quel roi na chang. Donc on a petit poisson, un grand bagarre, 5 sentiers, petit makoma, vraiment va se belé. Tout y est na funa, tout ça ba chege. Tokiti na mo amba toza na ba ya lumusu un petit poisson lelo ana cave ba bendos lelo bazo la fierté na bazo mona ba film na bango mona ba film ndenge kombango ebunamaki maso botela ki mettre bendos ozo sentir vraiment que non les petits poissons deviendra grand au binomo ba français bolo ba kuna biso to barane mbisi ya muke za kokola na balezo ya munene parce que mbisi ya muke pe na océan bazali ezataka baleine to zala kuna na ba hippopotame soki ba crocodile ya munene wa bete ba tortue maritime ikobo ya munene te bandaka la pe ba limaka na océan metala mai ya onengeza ba mbisi muso pe ya fleuve babanga ko océan mais ndakala za na kati océan c'est biso za ko bandakala tout ça quand on sait les rêves on a côté na zolo au sambo ti au kufu c'est dit somo na bango ezate tout ça même style biso na bango un grand merci méchant pour moi absolument j'aime que pour qu'il la musique dans le YouTube Smart nende ninga Smart continue na catch Smart tia kota na catch ezalaka komona bato nde basakati po ntango naza mwana moke nazalaka mobulu makasi naza kobeta na obali ntango naye omona bato baosala lichi na bitenga mpe funa sala lichi naye kokende na lichi bundi na bundi naye kobuna champion na media ebonze nde baya kobenda bamete na biso na biteni funa pesa wakati mpona mona eza enormema danger funa pesa wakati mopesa kati wana ana ngiki kudunga wanke na mbali mbona bato betaka bango betaka bango makasi po bazawa te bango kutu na bango zate te okobima no ata banda boliki bakatie otuni ata otuni mpa bakatie te so otuni mpa bapublike ozwaka résultat otuni bango elema wana aza nani po mismart ebunga na otokomaka nde elema yango na osepela nde boloba ba basi wana baya en tout cas moto aloba likambo mpona soni te oyo wana bokumisa monene wana akutani ntango akutani elema bino mo bozwa résultat me owa moke wana na opesa eka shakira owa moke wana na otika kobunda na ye te na opesa ye shakira asakana na ye nga na ozwaka ya monene wana ye wana nde na obeta so bino mo bomoni nkube eleki bochange botie mwa mobali. Le message est lancé, nous vous en allons.
bon nga na osepelaka antino shaolin ntina tindi yo awa ayebi ke bato wana baza banani po ye moko so atali komba asepelaka kaka jamais azala desi yango wana ntango mindele wana bakoya so mpe bato mingi so mpe mindele bango baya kaka nga kutu proposition nango ezali ifaye bayaka ata lelo ebongo yo mona événement ndenge elekela o nazali aya kobongama donc nga ata navai nanga bona na équipement te so esinga tobunda biso po epa nanga ezalaka nango grave te esi na mesa nanga babi boka batutela public esi basoki te solo ezalaka kaka ata obomi yango pendant 2 ans ntango obimisa yango bofo kosola kaka ye wana nde elema tozozela bango kaka baya me babongama nde mpo bango baosala ntellement na mwa musi me biso awa condition pasi tozozwa bapoussière mabaya oyo nde toselaka te bango baosalaka musi okoya ringi likolo ya musi sikoyo yo oselakaki bomwasi no me biso okoma eza lokola mibali omona ata forme na ngai te yelobelele oyo te donc so nasimbi nakoboma ata yo nde oza boye na miniti ope nakosimba na ngai oyo na nzoto mais babi l'oiseau qui siffle beaucoup n'a pas de glace te tokimana na biso mingi na maloba te kosala nde leka maloba mibili oyo eza tooloba na biso mpo ezimisio mais so mpe baye nga mpe na osepela yo ya oyo nalobaki wana fo na réalise est-ce que oloba na moke mpona zena la guerre aza te soki oloba longo na place na ye ezali mpo bayoka penake aza na nzela aza koya bon zena la guerrière wana yo moni ete entraîneur shaolin ayebi ye na bakomba tokundaki na asi bandeko na biso baza kuna bamonaki zena la guerrière ata na foto ndeka babenge zena la guerrière mais soki otali moto yango boye donc danger donc nzoto na pamba soki otali yango yo mo oloba te oyo kozuna mais ye te donc petu wana plus définition na ye ezali soki avandi elo lisoko nde fa betongo na motu okoya ntango okoya na mbamo agani mais eloko nga na kosepela bayela biso nde basentire wana baobete moto basentire ezali baya nango biso tokodefendre yango so todefendre yango te bazongi nango erope yango wana kaka na kosepela mais zena la guerrier azwi mwa empêchement mais aza na kati na biso na événement ye mpe azali ndenge ezalaka po toza na kati ya rdc tokutana ata balobi ata balobi mpona baévénement ebele sikoyo tokende sukisana ya maître bendos oyo eza kaka avant bour po batin eza na séjour eyali babilo mosusu belanga mosusu tokozwa tokozonga ya maître bendos mpona koclôture opesela nano mwa moke basentire bazali nasepeli ya trop bambote ebele na entraîneur shaolin epuis na ve na biso zefi aza na kati ya mboka wana esengo ya trop ndenge bave nanga wana bazalaka na susi ya masolo yango na rdc bazalaka na susi nango mpenza nde bango basalaka so bato mosusu basalaka yango nayebi te nde kati lelo toza na niveau nini biso na rdc ngai maître bendos naza nanga na kati ya bapréparation mpo nazoprépare bakomba moko ya minene ezoya d'ici décembre naza na kati ya bapréparation donc mingi nalobaloba eza te mpo naza na kati ya préparation oyo nyonso ekosalama esalama kaka mais na miniti oyo ngana na préparation nazoprépare bakomba moko ya minene mpo na livre d'ici décembre awa nasepeli ya trop ndenge mpenza bokiti na kine bozwi biso en live boye en tout cas esengwa trop mais bamomi wana baza kuna nazobeta sete mpona bamomi wana tiyo moko tala tiyo moko tala nanu vraiment tala yo moko tala nanu loboko yo moko tala nanu eske bozomona seke ya kotombola moto abongi moto ebola batole kuna tala nanu ndenge azali tala ye malamu tala ye moni loboko na ye tala loboko wana yo maboko na ye yango oyo mais Shakira nde eloko nde nazobanga Shakira natali Shakira na raisonne ese makambo wana osala ngo te Shakira makambo wana nazobanga nde mpo aza dangereuse aza dangereuse
yango wana mingi ya koloba eza te ye moko akoexplike yo masolo na ye ndenge ezalelaka batikelo mikoma shakira nimobangisa bango kaka ngai nakobangisa nano bango te ya biso nazobangisa bango te napesa bango courage mpo bango nde batindi biso maloba ke tose prépare nayebi ke si batindi maloba mpona tose prépare mpo tobunda na bango biso toza batechnicien du règne après la technique tobundaka akadi mais naosepelisa bango kombo na nga Shakira la reine naza mama oyo amelisaka bana epi naza mama oyo nabinelaka bato bakobina makasi bakobina tokoyeba ndenge nini mindele babinaka nakosepelisa bango mpe awa kozala na malchance nakosala yo opération mpenza boye opération oyo bamonaki na Europe oyo vi ete asalaki ntango mosusu wana te osala bango deuxième opération oyo pendaki soki tokozala na France to tokozala awa na Kinshasa bato na Kinshasa bakinois tout bakosepela komona opération nga naye eswaka makasi mpenza koleka pipili wa minene totuta toliaka barestaurant ezaka mpenza pipili ya makasi te daya pipili moko bakongo babengaka bato bandunda bengaka taka mike eswaka makasi nabanga bango te poto na bango ebangisa ngai te biso awa tobundaka likolo ya mabaya ya pamba si mpo koza na malchance bobungi na nsima batie kaka bashe tobundaka donc nzoto na biso emesana mpenza na bitumba toyebi ke baosala baentraînement mpo moto azopesa bango entraînement ezali grand maître Shaolin ayekola kati na ye kuna ta yekola yango na Kinshasa donc ndambo aye kopesa bango biso mpe toza na yango donc tozobanga bango moke ata moke te toyebi ke tokutana na bango merci na grand maître Shaolin na comprendre ke makambo yango ekomi ya solo si bato oti bapoto baye kozwa biso boye donc omona yango mpenza ekomi ya solo na ndimi mpenza lilobo oyebisaki nga nakosaka te donc na ndimi ya mobai tokoya grand merci tosukisa na ye moko te Tyson clôturé na suka esi bambote mobete biso lisolo ya quartier moko azalaka na nzete moko abetaka bato nzete na sukelaki mabe ezalaka nini quartier azalaka na nzete abetaka bato na nzete moko bo abombaka matalon na ringi ana fimbu ne moko ya libaya bato ya mabaya oui bon eza wana bango baokanela traîner Shaolin bazwi mpa empêchement eza de kingi na tomanto babetaka déjà mwana moko Shaolin autaka nekotoyaka na j'ai oublié le nom technicien moko boye mwana vie na biso mpe Sam Kaima boye mpe asona miviangaki Kaima Colorado donc bayibaka ye babetaka ye bayibi na sente te Kaima donc bato wana baaterrible komba wana na kati te ade te komba nayaki trike abeta baprise moko arbitre akokolandela te akonta na retard epuis bacomplicité esalama ebele mpo totala komba wana bon lokwa bowana poto bongo mokotela bango mpona poto mais arbitre aza maître littéraire nga na odefendre kisasa moni nga na kati ya kongo na odefendre kisasa yo nayebi ke non fongola je yala nango bakote wana banini mais so tolobela kini epuis modèle bazotravaille de king wana na tomanto bango bayesenga babide te biso towana na diversaire mosusu te ava bato mosusu baya entraîner Shaolin kaka bango baokanelaka entraîner Shaolin vraiment mpona koremercie bino fongola je ya première fois neti nga dete Tyson naleka nasala baémission mingi na bandeko mais nayebi ke fongola je na bokasi ya maître Shaolin leo towana bino en tout cas nasepeli makasi na remercie kaka bandeko tu baa na poto baotala so na otanga bakombo mono otanga ike ngandi otiki mais lipasa na kaka ndeko na nga makila likensi diko aza sikoyo na Paris aotali Portugal avai na Paris nayebi ke otala yango bien bandeko tu botikali wana donc surtout bagrand maître bafema nsotsa adversaire na nga action aza koto komba na biso deni kamba albai towela ketch yebaki na prépara nazelaka yo nga asala entraînement na bunda lisu te nakobundaka mokolo aza koto koya nazelako na kini subi so nalandi yo kuna entraîneur Shaolin Zefi viek mbanza kabo boza ebele etalaka kaka vraiment na remercie bafleur mingi na entraîneur Shaolin mpo vraiment ana asepela mosala osala makasi na suki wana vraiment nakomisi mingi bato ya poto mondo otali wana mo place oyo tovandi ya cadre moko ya kitoko
Maman moko azali agéra yango ntili ya veille abetaka mpe bashow aza complète aza na bamambo ebele na kati donc motu to auta poto so eka na ngingi pembeni ya église afene biso coutinoi donc omonika place wana soso omona mpena donc bora bien efanda na kitoko. Biso bina tolekisa alere awa biso bato ya pasi tolekisa bo bino bato ya poto soko oyo omonaka neti wana toyaka na poto. Merci. Donc bato to apoto na botala bato botala wana fongola je bomona te ya to kumisa pamba boya bomona ke ya na réalité et dilo basuka yango. Merci vraiment, il faut féliciter. Tolandaka Fongola G, mais entraîné ça on est vraiment félicitations et belé pour foutre à ticket Fongola G qui t'a na RDC les alliés sécurité vraiment vous en avez qu'à motema vous en avez collègue na bitumba mais lelo au matin niveau au boss na nga pété au pesa nga ba théorie même na musika lakisa bana boy vraiment entraîneur na ngai kanga na machine de guerre na kotiko bosa na ko mukolo moko te parce que yonde muto sala kanga na ko makache otambusa na ba mboka mususu libanda RDC musala ezalaki vraiment adversaire to na poto moni mama na lakisa ki bino moni brana ye eleki na nga mwana mbali c'est dit musala zo sala Shakira autoloba albi mingi te abika muke moi proverbe moko boye ya mukie mais boye ba biso a to kuna to kukuta na bino bolia bambala biso afuwa masango ne alobaki ne bande matembele énergie na nzoto pona ko telema nazo féliciter dès qu'il n'a le comme collègue la sorte technique na biso moi bozo mona musala to sala maître chango ne ngo lobaki soyons ensemble to kufe longo entraîneur donc na osenga yo ringo lobaki na biso ringi professionnel yela biso yango nga baki mokolo koya na kola na matadi ata 1 mois ti mokolo ringo wana kopima nde bisengo na kozala nde ntango wana tokoyeba kosala makambo mosusu vraiment Fongola G bino nyonso na poto napesi bino mbote na collègue aye kosala émission na biso Fongola G. En tout cas, na katu te me pona ring pena mettre ça la beta cette na logo wana ndeka to lobaka inshallah un jour oya o ring pena za rande na maboko na ye bazolo ngabare mpele ring mususu ya sika o wana pe mususu wana na bokasi ne oya ba ndeko babunda kutu na ba France na ba Allemagne partout amema ring wana pesa bande ba France babunda na o babunda na kolo na kena na pesi ba donc suena za pena ke ring wana oya awa eto lobaka tout complet oya awa loka siki oya en tout cas mais quand la machine wana ozolo ba mettre dans la machine ya bunda na kisi si va former pe na ba kisi non ezala kwa libota tata musomo na zana mwa ndoki na ye na pesa mwa niki ndoki te atangisi ka ba classe ye Alexandre ndenge catch ezala place ngeno zo bokoko na ye ngana zala kiti po akuti pesa différent ngaza mukongo yaza muluba tukwa ko samisa coutume te po eza mwa passe ngai vraiment lelo ba combat nga na machine d'entraîner Shaolin Shongman ezali tout combat nga to buna le 25 décembre 88 na bosa na ngote nga kutu image ezala te metango mikolo ya ki vacances awa après ba combat tango la xinga ngo vraiment na bana mona na yoka ki sengo molo comme tunali ebona ni mais qui bonne année
mpona komba wana nayebi tobunda ndenge nini ringe ebukana tokweyangana ye ntina sere tozobunda bashe efiniki biso chance intervention moto akoka kokufa mais napolaka na nga mbeli tikala meilleur souvenir epuis ezalaka meilleur komba na nga ti lelo nabetananga bavie mosusu mais wana ezalaka meilleur souvenir ya komba wana mpo nabunda mais wana ezalaki ndenge mosusu petre chaone tozozela kaka oyo prometaki biso ring ozomema ngo na baanglais te banini bango mpe na anglais te baluka ring na bango ti biso entraîner atinda biso wana tobanda kopota nango nasepela na bamama tobanda kosala mpe likolo ya ring wana bamama bongo tokoyeba nini ekoya nsima osimisa pitire bon eloko na opesa entraîner chaole napesi kaka merci po alongoli yo mosika atindi yo ti awa bango kuna baza kuna baprépare kaka makasi po babi eloko nyonso sport nyonso veleka il faut préparer na entraînement bobongisa na entraînement ti so baninga baye eleka malamu yango mpe nasepeli baya tomonana toyebana apres tobunda apres topanzana po ezala nde boso tobundi apres topanzani lisolo ezala suti mwana ndako ndeka balobaka boyotoka donc yango baobi entraînement difficile combat facile eleki kitoko staff mobimba yango oyo bozomona staff mobimba maître bendos aza wana directeur technique toza na shakira aza wana ya koloba kutu te toza na adt ye moko azali awa tyson ya kosaka oyi kutu po okwei toza na ye moko dt pantere aza wana nyama mabe aza wana toza na miss mart aza na salobi donc makambo nyonso oyo eseke déjà bakala te ekomona poto boyoka baréaction donc baréaction nde mito kosala ke soki bakokota yango baministre bakokota makokota bokomona baresultat nango nde tolobaka asuivre to na kati ya rdc basali réaction na poto bayande bakoyaka basala réaction maloba te babiso bino bokoya te bango bako posi batindaki deja message biso bomonaki bande mo eleka batindaki deja message mpona bashakira batindaki deja message donc kala te doya Kichasa mobima nalingi kosilisa nakoyebisa baboti mpe bandeko bakangi matoi mpona ngai koleleleki bolingo mperosenga nyonso nakopesa mama naotikinga nazali kapable ya komibemisa mpona kufa mama nasuki lelo yo napusa geste na basi bandeko tika na mona mama lelo na milite nasinga koyoka moto ekobaluka nasengi na nzambe nalangwe na moye bomemanga na nganga Kichasa mobima nalingi kosilisa nakoyebisa baboti mpe bandeko bakangi matoi mpona ngai kolela eleki Alors lelo na milite asina koyoka moto ekobaluka nasengi na nzambe nalangwe na mule bomemanga na